Yes. Okosi. Okosi. Nani akosi? Nai mukoti. Azo kuchije choto yokai. Nai nakota. Nakota kala. Nakota kala. Ozo dirije nzoto wani. Nakota kala. Na nzoto. Ezaya yo. Nakota nakala. Nzoto wani. Nakota nakota. Na baby sanyos. Nzoto wani ezaya yo. Nakoma koyo kise soni. Abala na komani bala koma ko suba na meto. Nenga zana tilo na subaka. Asubaka. Okay, yoka, yoka. Est-ce que yo mwasi normal? Okoluba makambo oyo na miso abatu. Okobomba ngote. So poye bake ezaye te azoloba. Yango deliverance eza motuya. Na subisa ka ye. Pona boya ki. Asubaka combien de fois? Moi, na, yeah, eh, bango lima bale kufa, bango mbale za poto ya kiabala, babota na emu anakima. So asubaka chaque jour. Akima epo na masuba, na meto, na subisaka, yeah. Chaque jour. Ape libale kufi, abali mbale mususu, na zo subisaka. Mokileza mabe. Subisaka ye kaka. Na liyo sembo la maboko na yo. Kata ye jugement ya liwa. Banda kosambela. Kata jugement. Semence na yo, offrande na yo, et pambolami na kombo na yesu. Kata ye jugement ya liwa. Azou suba na miso abana na ye. Asubaka. Apale kine ba ye bi asubaka. Asubaka. Kine la asubaka. Na subi sike ba le pele. Asubaka ta mo nyoso. Ok. Yoka yoka. Tina nini yo zo subi sa ye. Pwe sala yo nini. Sa ye. Aza mwana ya ananga ya kufa. Aza mwana ya ananga kufa. Nga aza papa le kina ye. So yo yo. Na mwana ki ye aza na ma etuali makasa. Kome ko sunga mama na ye. Alingana yibi etuali. Na koma ko subi sa ebanda botama. Ti 18 a 15 a suba rakaka. Ti 20 a suba rakaka. Ti 25 a suba ka. Ti 30 a suba ka. Ma bale zo kufa. Kaka ngai. Mutu na subi sa kaye. Na subi sa kaye. Na meto. Ata na bana na ye. Ata mbali a yemi. Ma bale kufi nefo. Ma mola ranere ba suba ka. So mena azam bula boni mama oye. Si kwa zana karata. Azo subaka, na tiki ete, na zo subaka, ata zo ya ana force, ngabe na zo subisema, na subisaka yi, na subisaka. Bo pezanga yi pakolami, pezanga yi lui donkishino. E, na lingi, to sambe la boye, aloviko mekate, po ayibike to sana mbuya. Na lingi bo sala boye, bo kotye maboko, bo semboli maboko ke, ko subo yo, biso to derasini anguawa, to zongi siye. Oyoki eto kati e jugement yaliwa e mama abrangola mbien bana ko sambela longola ngwa wa zongi si retu à l'expéditeur. C'est biblique, c'est la parole de Dieu. J'ai un micro. Je suis un peu plus fort. Na déclaré yoka kosuba wana na zongisi yo yo oba na kosuba na mbeto yo moko au nom de Jésus et na kati yo jugement yaliwa da yo bominga kene na tiki da yo ah da yo Omoni pona nini bachola kabajute. Pourquoi il faut pas se moquer des autres? Okoko yo kabatonga ye na balabala yozo ye belokote ocholie.